Botena bino nyonso balandi ya Doudou Montiri télévision bisika ezwami bino vraiment ko sepela mingi ko zala liboso na bino ba obo mesana mingi ko landa pe ko yoka oyo ezali ko bima na kati na po bakisa un plus na ba vie na bandaku pe na ba santé pe na nyonso oyo ya biso soki to bito ko kumisa ko nzambe teza mabe mingi merci na nzambe mokondi oyo vraiment abomba kabatela kangai na bino oyo apesi souton na moment malamu ya ko partager oyo ezali mabomba mi ya ba mama bozala vraiment surpris na makambo yote mabomba mi ya ba mama ba maman bazokoma ba papa bazokoma ba jeune bazokoma baba qui dit ma position na plus beaucoup réponse ya makambo suzolo belayo ou bien au partager on a bateau mais sans ko partager na bango ba komela yo o me ko répondre biso yango bande ko nanga na yesu liboso na bino kande to mesana ka ko sulula ko kabola oyo vraiment ça ya bande ko ba on a besoin ya ba réponse na bino ndeka to ba nzungu ya bilengi nzungu ya bolingo donc elambaka tout elambaka nyonso donc ça déjà to côté na kata cuisine na biso to préparer pour na bande ko na biso mabomba mi ya ba mama ebele oyo ba binge ba mama ndako ba mama ba boti soki déjà papa zuiye akoti na kati ya ndako toko takara déjà mbala moko mama akoti pona ya muni nyonso pona esili si babali na bango ngai nini sina koluka na sala orongo otala bana orongo otala ndako soki si deja ovandi ozotala rabe mwana mosala asala nyonso mwana mosala obanda na chambre abimi na salon ake na cuisine esuki mpe kaka te ntango papa azoya kaka mwana mosala wana obengi na kombo na ye akenda servir papa esuki pete lobi nango na ntango ozwa annonce papa ke no ndenge eza awa babiloko na nge eyaki na précipité na ke ko récupérer babiloko nango babiloko wana eyaki no ozoloba lokwa mutu moko azosuka kaka na grand marché non or kaso kende ye wana akatisi braza ye wana mati so akomi su Dubai lobi kuno na komi su na Chine mama zo 3 semaines ou bien 1 mois poka babiloko yaki papa tikali na bana pe bazana miekie nanya kozwa soin na bango soin ya papa soin ya bana wala musala koti akipe papa akipe bana pe maman wana depuis babala yo mukolo moko te sur lamba peut ça ka toujours ba raison et puis bozaki na ki fiancé ina na papa zo membo memana la sentiment ya bolingo wana bozo kumbela nango nanu ozo pese na masolo akati moi siko mingi papa sala trop na makambia soki ndenge neza ateka ndenge ba misana ka wana mais comme na ndaku bimisa ba qualité na yo tant que moi si mama yo soki omemi na oka azemi ero kitisi makamso etaliote mwana musala azwi na place azozwa soin ya papa azozwa bana salaire mataka te bande ko salaire mati faute ya nani faute ya mama ye moko tokolandela pe bien na kata chambre wana mwana musala akutaka bakaleso na kata cantine oyo ye mama alataka anika bilamba azwa soin ya bana azwa soin ya papa ya cuisine ekomi susu na ba oyo ya yo moko ya si mwana musala koma reprendre soin na mama ozoka libala no oto nini ozoteka mobali no to nini na ba raison na mbetu mutaliboso kaka yo mokongo ezoswa nazoka bien te omoni mikolo tema na bandi trop na matière avion mingi donc ba fatigue mabomba mi ya ba mama nakaka chambre la bobombaka nini ba faiblesse na bino nakaka chambre la bobombaka nini buzoba mibali na bino ne bino moko bokoka osungana te chambre eza mpona ni mpona kokabola nyonso mpona kosola nyonso mpona kosala mpe nyonso bien ndenge esengeli papa azopesa espace mais ozokoka kopesa papa espace te propete no na nzoto no moko nanu mama eza te silipo otaka kaleso ya rouge na ya mauve soutien à mauve, slip à rouge, maman. Est-ce que moi si ya solo ba bali?
ou bien balate okokola te le modèle wana nganga oto nini faut ozataka bien olamuki na tongo ozosokola harmonie faut ezala na nyonso nzoto moko na kibo mwasi faut sokola ngo lolenge esengeli miso olobaka kaka nataka kantine mai miki nga babiloko wana boye te nabetaka mwa shosho ezalaka te mama na nga ndeko na nga mwasi ezalaka te faut ozwaka temps mois 2 mois 3 kantine na nzoto na yo eya babiloko wana batutaka te ai litungulu ndembi na tia wana ebenda nini mai nde epesaka nyonso mai nde etaka ordre na nzoto na biso ya basi mai oyo omonaka oyo osokoli lokola mwasi asokolaka savon koko sokola nango osokola bisalasala te nazwi première couche na tiabo nazwi deuxième couche na tiabo après nsima yango misaso azei papa okoka soki osupporte te zwa temps na kosokola okoti bipakola pakola pe te ozwi mafuta otie eloko ekubani kobebiso ebandi kosala soki modele nini ali na suki yango ozwi kisi ya bangungi ata 10 na nzoto baparfum kilikili mwasi babongaka bongo te mama zala na solo moko normal solo moko naturel oyo mobali noyaka ozozwa temps na yo akende de gauche à droite te mama taka na loso soki ozolia loso olie libanga estce biliano okontinue so olia yango okontinue te osuka na nzela mais soki okoma fatigue na nyonso na elateli na yo moko mobali na tali okaa rouge na mauve bilamba na yo moko ya nzoto ya koklasa ngo deja problème bongo ya kati nya boye kutu sola tino malongo te mais kati ya kozopesa aspect mosusu ata babi mibali yango batondaka te mama okende soki akekino aki okuta na couleur ama ya pondu ere ozonga oresonne propriété na yo akotika ozi akotika mobali na kotika ozonga akotika ozaka ye sikoyo tondoki na makambo wapi ti wapi mibali ba continue kaka azwi koto asimbi koto il faut osaka ba effort ba mama faut bosala ba effort na propriété mbetu na yo dra bato ezalaka cher te biloko wana ezalaka cher te ozotanda badra moko ezata na sase atemisa nango chambre sa otanda oka bongo barepasaka pe te bazwi ka babwaki musu solo mabe mwana alalaka te mais musu ata na solo ya kitoko te soko tellement bisika nyonso na sa mbeto kotala te solo bapuko epola donc etali yo te fenêtre à chambre fongolaka te bonso tobimi na salon lakomika lokola mo elamba moko mutu moko boye mpasi asokolaka bato bayebaka nango badetail wana te donc salo ezalonga abongo mutu akotika amoni pope biloko ya mais so obaluki na nsima télévision poussière otali na sala bakiti olinga to bandi kolandela bien mibali mpe bazalaka soki avandi dimanche abina obima te donc ebongaka atala na ndako ne ovandi na canapé ozona elenge ovandi na canapé ere aki olala na mbeto donc ozosentir nyonso wana ere yo oya pembeni na ye donc amoni kaka moloko moto akomi na demi paradis mais yo kolinga emalamu kopesa papa ozoko kopesa papa te bilengi ya original ya pirate te ozoko kopesa yango papa te siko sa cause on dit bando condamné nani apoko mo luka bandoki o ba loka kinga makuta ntela senga mbo na pesa kiete yango ba loka kite ba loki yote tozonga na obatu mabomba mia ba mama o yanga vraiment ya solo basi ya solo bala mukaka tongo atiki papa na mbeto akia brosa sokola se raser azongi zonga lokwa mutazonga kaza petit déjeuner tie mupanzi papa kazola mukorola mukana doki nyonso eza ya konyoloka erazo bima erazo prier journée bana malamu na nyonso mais ce que so enda ko sonisa papa journée za malamu te a occupé boye era comme ya pause ola que quelque part que lukatelo ka kolia ou bien mo memele bilia na musala akio lukani wana kuna siko condamné nani ba mama na ngai to milinga bongo balo bimbo zo bota bo pesa bango ni bozali okalonga opesa bango te mpo mwana mwasi nyonso aboti na nzela ya mutu o mama na ye aboti azwa to ya komema zemi na libumu na ye fo bongama bien mpo ozala mwasi loba mobali ndakima yo kokimisa mobali te mobali atela makambo nazomema oyo nande naza na mbongo te possibilité malonga te makambo mwasi azosalanga donc azomérite babolamu moko epalanga mais si comme ba yako kima ninga mababi mon frère on est le rezaté le rezaté na nyonso so ko le ba fungoli mun ko ne bogo kima mbangwa e bon kuna donc simba te bon mo sabenga ko balai
babalaka biso mpe na modele biso toza na comportement na nyonso ezaka na ebandeli te baparfum te bamanzaka te donc olasaka te na tout donc omemi mutu vraiment la contre mire mo matali mayele esili oumisa kobala yo mosusu oye sa manœuvre oyo découvrir yo veut dire que non okei po topesaka posa po tosaka makambo bien na nyonso yeso kangisa meche na mutu bana batise donc bien nga vanda na plan de 3 mois ça na plan de 3 mois yaya mobala opusaka mutu ne boki solo kopola yo kasi mblasima olinga susu azo susu loboko na yo tsa mutu na olinga na ngote moi si faut za propriété na nyonso faut vous en a suivi nzoto na yo ya mobali na yo bamam so telaka papa basu pilote na bango mobala pesaka mbongo akipaka ye mais soki olandeli biloko babandelaka du jour au jour na kondana nga papa ti ozongo tema za aolugaka mbongo nafuta ndaku nasala bona zontabe mais biso musana biso sa nini okota grand marché on oza ke no basengle pa mobali nanga basuki loto mobali nanga boya mobali nanga mais za pa na mibali mususu bango wa milandela mangam na bango mozomo na mobali aza tellement trop chargé musana ezani musana yo baso ngongora bakasa na tango mulili ka yeka fa bo mamunda pa longola kasa pa finyon na samus yango wana te ya ba prinya so ezali ba mama ya ba prinya so ezali quand on a le bar na bino au moins zo ko sala te benga mutu nyonso na sa moya ko kaka nyonso te so mono ko kaka te benga mama même na ndaku donc il dit ma voix a ko tsama kolona ye o zo ko sala te to yo baksa implice ko banga ne lo te ni même so banga la banga na bengi so mona ko ya bo mobile na mbala te oya musala ngai oya musala ngai donc eza musala nanga donc yo soko ozo banga ozo mitana erreur yo ndozo rater papa okende musika moi si so bakomi ko boya yo eza déjà ba défaut eza mabe makasi ko lukano délivrance te on peut qu'un docteur mitala bien banana ko mitala nzoto na yo mitali 4 bimiti libanda bonga so na tena mo lo ba boya ngate le banga na kima yo na lembio na kimi yo peut-être to sola mabe maram ni so eza salité mais so ko sa maramura bien moi si ba boyo na elorote o tout la pété nous ba ko balo sa même ba c'est l'autre délivrance mais on sa maramu bien te libando lati bien o che butu ba zo lulo mais ko na masolo mbala tala bi wana te wana sa moi cité pona nini olingi aina litungulu ko baka o ka ndenge nini ndeko mwasi zwaka atan ko sokola zwaka atan ko brosi propriété na yo mobala okimote nazo regretter ni na ndeko mosa komela kinga binga so na komika na ngonga yango ya louage na adoration na mbali na ngamba na tele makalata baluka ki aote malata bal akokende te lokola boni fois kende kaka na kalesa couleur yo no lataka otiki bilange bele lokwa likonguste bimiti mipanzi mipanza ta yo moko ndeko mwasi apesa ngo pesa ngo ya modèle ni ezala te yo sali poso tiki na salita kati tiki na matoko papa kolia ndenge nini no banda ko expliquer bien modèle ni o li di ba va bandela na bandela kaka na Rosie TV officiel na lobelaka na dudu moti toko te suma rambo su ya lobelaka ti ba détail mais bo pianga pelo te bozo futanga pete bo sapelo mo pete bo bengaka soki bo benkandi bo continue ko koma na koya bo tana bino age na ngate o ba makambo zo bimiso directeur mais za ngai on a tondani na ngoso bo linga bo bénéficier na ngona nzungu ya bilenge zo dépendre na bino bo benga soki bo bengi na koya oya yebi to zi mwana musala moko ndoki a gentil azo sala lokoko mazo lukaka fin de compte benda mobali mais na lidi ma voix papa ko zongela bilengi na ye papa ko zongela bilengi o pese makambu donc a bénéficier bilengi na ye ya lobo kamera papa sombe loro yo kana kite obandi pe ko tongola neti na film po saka makambu bien bon fond on to luka to zongo wapi pas mi bal na bisoti barson de grâce oya makasi ba pese ngo pasteur azui di boma la musi ba prière ba pese lo ka makasi ya o multiplier maeleti bongo te
balobi to lobaka nyonso te tobombaka mwa ndambo mingi mabe vedi ya kofongola nyonso mususu bokanga ta bien te donc on ngena solo na bino yango wana o bolobaki na ngana loba yango wana j'espère bien qu'il na fongoli déjà ebele le reste tikali bobenga bokoma ya koya na koya donc oh yebi faut kokabola il faut partager ngo ikozala bien pour mingi to mona bazo tambola bazo denda baza ba o bazate baza ba o bazate azo bimisa sola ki sa bangolo kwa so alikambo donc na kati ya posone moko ya ko pour rozo ata idée donc na sepeli mingi na ba o nyonso ba pesitan na bango ya kolandanga donc bo misana kaka donc je du Montiri télévision donc balobi ma solo ya somo makamune likolo ya makambu donc ba merci ebele ba mbote ebele na ba o nyonso pesa kita na bango ya Rolanda ngai Christian Banzo babi 3 fois signature ya yango wana donc na pesi Orline Mavoie Winnie Mavoie na pesi bon bangambi yango wana na pesi Aaron Maye il y a le jeune millionnaire abi bientôt nazo kota masolo yo donc epesa melanga donc na pesi bana diembe nyonso ya bino yango wana na moni cordon ya yango na le jeune lion donc nazo mona bino nyonso donc surtout bandi kotanga awa tokokoka na kosilisa te dada balobi dada nde makambo morceau donc à coca donc makamango donc il veut dire pas naï donc ils a pépé les connus ce les cas normal donc plein de beau Lika Molangonga bye bye.